bamemela yo fi moko boyayaka kokanga yo suki me fi wana boboma ye dossier ezolambuka. Je m'adresse à Ngobila Bafoul. Article 52, 53 ekangi Ngobila. Papa Ageri. Lobi akutanaki na Kabunda. Ayebisi ye. Kabunda. Kono menga général. Bato bakokende na formation njika. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Voilà, Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakukila par rapport à l'Évangile. Mwana mama mambu maso mwana mama mambu maso. Ok mes chers amis, tolobi mambo m'a changé, mambo m'a bouleversé. Joseph Kabila Kabange, Hippolyte Mwana Marcelina Tonton Mutuale akendaki na Angola. Baebisi na Angola, quittez les choses avant que les choses vous quittent. Il faut abima. Awa minute tikali ya kotanga, il faut abima akende koluka mboka nini ya kovanda parce que toza besoin de travailler. Ya zotia biso ba croque en jambe. Kabila est allé voir Lorenzo. On a demandé qu'il dégage le pays. Peuple congolais met en garde monsieur Mouyembe. Mon amame. Balobi peuple congolais a mettre monsieur Mouyembe en garde. Pona nini? Mouyembe azoluka abakisa lisusu ba jour ke batu bazonga na confirmant ezalaka te Mouyembe alobi soki amoni batu na ba église baza na ba kashine te, batu na ba église baza na thermomètre te, batu na ba église baza na kosokola maboko te, bako zongisa batu nyonso na caserne. Mouyembe tozo mettre en garde Batu malade de Cécilie. Alors, en complicité avec FCC, Bolingi Bosela Bakabal, Boba Kisalisusu Bibembe, Boba Bazonga, Toboyi Mouyembe, Keba, Daer Toyoki, plainte contre la gestion de Covid-19. Ba porter plainte. Boko Samba na gestion na bino, yango tozo mettre bino en garde. Le ministre de l'Intérieur menacé hier à Lubumbashi. Alala ki na hôtel ya Karavia, kokoma komi na 12 heures, bakota boye, bamoni 6 mercenaires armés jusqu'aux dents, na kata Karavia. Mais ba combattant verti bayokaki, bayaki, bapanzi Karavia nyonso, ba récupérer, ndeko na vice ministre intérieur, bakena ye. Bakangi 5 personnes, po bazaki a tenté. Gilbert Kankonde, yo wana zotambola partout. Kotambola lokola bunyamate, zalana bashikata, liboso na yo. Gilbert Kankonde, Lubumbashi eza miné. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo, tinda ba force ya kosakana te na Mvangu. Ya Lubumbashi, insécurité totale, bazo benga biso. Na Mvangu, insécurité, ba FARDC bakomi ba wewa. Na buto akokumba akumbi aya lali na ye azosala simu salate na yango muko antombolo mwa mai changement de commandement tozo senga longola bamura nyonso obaza tout au long ya mai zongisa bashikata bichi Ngobila longola batu nyonso baza kuna zongisa biso bashikata tolingi batu baza na obedience na yo na kanseta Tolandi, mobilisation totale des enfants des militaires pour les révoltes. Maman Olive, Keba. Au sali 32 ans, au sali le côté. Olive, toyebe mboka na yote, oza mukongo te, oza muluba te.
oza muswahili te siko ekolo na yo eza na nani okoyebisa biso ekolo na yo parce que na mbanza kilemba bayebi yo te bana mabanza kilemba bazobenga biso bayebi yo te oza ya bango te mais ozwi mbongo olarge na terrain po babanda koenleve bato babanda kotorture bato na baketi keba Caleb atikali na 2 policiers. D'ailleurs, asali lobi ke naza na insécurité totale. Si on akuta na Jules na nzela akokanganga kati. Toyoki na Rotana Hotel. Caleb Mutombo a crié. Alobi natikali na 2 policiers. Mais eza grave sécurité. Si on akuta na combattant baso benga Jules. Mais akokanganga kati vraiment meminga tina limete. Alors azo senga na VPM baba kisasa 12. Pose jour to kokutana naye na kotika yo te kati. Ti to komema yo inde limete. Awa tolobi na ka ebeya na mbanza ngungu. Bazo biso insécurité totale. Nous demandons à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mouko Ntombolo de veiller sur ce camp ebeya. Nambanzangungu. Madame Olive, tu es devenue chargée de mission. Elle fait sortir de l'argent de temps en temps pour traquer la population. On te met en garde. Olive, balobi ozui Lionceau na nzoto. Ozui Lionceau, opesi kombo ya Augustin Kabuya. C'est grave. C'est crime contre l'humanité. Nyama, opesi kombo ya autorité ya mboka. Cadre munene ya mboka oyo bazo respecter makasi Augustin Kabuya ozobenga ye Lionceau na yo. Merci beaucoup. Bomesana na kopesa bato bakombo bobomaki Shebeya pasi bokanisa ki aza nyama bobomi Arima Tungulu bokanisa ki aza nyama bobomi Marie Lusambo bokanisa ki aza nyama bobomi Ale Muloto bokanisa ki aza nyama bobomi Boteti bokanisa aza nyama bobomi Shebeya siko lelo kala la kalao ye wana asa akangi deja ba valise Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mouko Ntombolo mo amai peuple congolais azo senga l'heure est grave l'heure a sonné bengi sa siko kala la kalao asa na États-Unis na Nations Unies le témoin oculaire oyo a vivre ker bazo bobo ma Shebeya asa na bilamba ya Shebeya o asa na makila asengi sikoyo aya na Kinshasa. Na Belgique, tomoni sikoyo Milambwe, le major Milambwe, abenga na butu, azasiko pembeni ya koya, akangi ba valise. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mouko Ntombolo, bengi sa batu wana ba témoin, o bazana makila, bilamba ya Shebeya na maboko, balingi ba ya, sikoyo kala la kalao, alinga ya ko témoigner. Po Kabila vankende Guantanamo, toko tcheye nanu na zo, toko tangi sabano bakosala tena fep. L'homme qui a pillé ce pays, c'est qui le nom? Bana bako répondre Kanambe Hippolyte mwana Marceline. Oya ko répondre o Ndeko Basile azana 0. Oya ko répondre o Boshap azana 0. Mutu abomaki asali mabe eza Kanambe Hippolyte mwana Marceline. Tata mwasi na eza Jeannette Kabi. Lelo balobi o Jeannette lipasa moko abotami na manono moko abotami na milembwe. Jeannette Kabila za tata mwasi. Ok mes chers amis tolobi boye. Sachez bien que vous avez tué Shebeya en croyant que c'est un animal, mais c'est un animal té. Awa sodo senga sikoyo Martin Madjiji Baluka Lamuka Sutuka. Yewana le 22 azoya, mais avant ya le akosala 15 jours na quarantaine. Azokita le 22. Mbala moko bibwa na quarantaine 15 jours. To tester soka zana na malaria ou bien zana malaria te. Température za ko mata ou bien soki kaka température ya mate pa ile za o 41 mbala moko caserne. Jantini ngobila jantini bafulu. Il y a le bique dans sa grande puissance. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Jantini azanani na mboko oyo. Oyo bazongisi ministre intérieur azongisi batu na zandu. Batu babandi koteka. Ma lobike na lingina sala yumbi. Lende azokanga zandu azobeta batol
bato nyonso babima Gentini Ngobila oza nani PGR kangela biso Gentini Ngobila Gentini Bafulu Gentini Salite oyo eza Yumbi te oyo eza Kinshasa obomaki 900 personnes na Yumbi manda na yo eza na Guantanamo yango tosengi bakombata nyonso ya Mongafula ya Changu totonda lendi na Zandu Gentini azo tokokata ye mike lumbe mote oye koya nango nasengi na force d'action nasengi na force du progrès boya bo soutenir président Jules na kati ya marché central lobi na 5h lundi na 5h biso nyonso na kati ya Zandu tokozela Ngobila nazoya force du progrès totombola Ngobila na jeep na to tombole yango toke kotika yango na limeye na sengi bakombata nyonso eyinda Yumbi akobandela na Zandu alors na tongo biso nyonso mini na ba monotov toko bete na nzoto et puis même Trump a comprendre que bakombata baza na ka. Merci beaucoup na Serge Kanyoka oyo alandaka biso chaque jour. Serge Kanyoka azali le représentant légal de l'UDPS Australie alandaka nga bien alobi no président Jules ozosala musala nano salamite na komi meilleur communicateur de l'année bobetelanga maboko bazobimisa carte na Australie bazobimisa carte na Vatican papa alobi meilleur combattant de l'année confirmé naza na 500 000 vies oyo Vatican mobimba ezolanda bakangi déjà ba valise oyo bazoya na lobby mama Brigitte Mwanzakabeya lobby mama nyonso afaso baza na aéroport tokokende kozwa bango nayebisi bino mvata baveste ozoya basapote ozoya mambu machange mambu bamama nyonso afaso lobi na Kinshasa eza sengo te awa sikoyo tokokende Mbushimai Kananga Chikapa mobilisation détermination maman Brigitte na Kinshasa oyo koya merci beaucoup mes chers amis. Procureur ya CPI annonce le mandat d'arrêt de Kabange Numbi. Kabange Numbi asali mabe ya trop. Awa procureur ye moko alobi plainte contre Kabange Numbi. Umugama yaya tokola mukana tongo oyoki bana mufunga. Sota na kimbia. Satu bana muua. Ya biso ni nakati. I politika nambe mwana Marceline atika mandefu ebele apa kula poudre umukama Kasongo demande à Fati on m'a interpellé à la cour militaire na kende ngande na répondre Kasongo atuni Fati Beton Fati Big Rouge Kembo na yawe alléluia avant que moko antombola répondre ngana zo répondre kende toboyi ba général à Mabungu. Insécurité totale na kati ya Kinshasa. Ozosala le côté kende. Soba kokanga yo bakanga yo. Merci beaucoup parce que Selembao est commis meilleure commune de l'année. To beta Selembao maboko. Kamere asombi lupango wapi na Selembao. Mazaro asombi lupango wapi na Selembao. Directeur ya DGDA asombi lupango wapi na Selembao awa nazoya bisabino lobi batindi 30 convocation na DGI soki DGDA batindi 30 convocation na bisibino ba directeur ba pakati mba batiki ba jeep soko keku na okolokota jeep moko mais yeba kokumba direction vers Bandal lumba lobi batiki ba jeep en désordre bakimi ba invitation ya PGR yo pe ko bangisa bato simba kisi simba moto simba pe Yesu Kristo Masia pozo bangisa bato ya kosakana te PGR omoni kaka 30 convocation tindi bakimi batiki ba jeep soki ba kombata balekela wana tolinga tozo ba jeep wana en désordre awa tolobi boye mes chers amis bande ko nangai
nanu bakangi Kabila te mais bato balongwe na FCC. Denis Kambai depuis lobi a sali déclaration na longwe na FCC omoni ni esi bamoni mukishi ube bamoni nini Bahati Lukwebo na longwe FCC Roger Lumbala na longwe kuna eza bakahima alobi bakahima Moïse Katumbi Chapo alobi na longwe na rejoindre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo mo mao Jean-Pierre Bemba atalaki kete nazo tambola na blouse à vert na ke marche na blouse na kita aéroport na blouse. Merci beaucoup Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pesi ba veste kitoko lelo Jean-Pierre akomi moto alobi na canal kin bole kisaka biloko muko Ntombolo awa alobi lobi a salle déclaration na longwe na lamuka na komi derrière cash sikoyere bozo longo wana bomoni nini bole bisangai peuple congolais lisu likolo ali poto kotika bino boyete ava bolongo bokende nano kofukama na cimetière papa Etienne Tshisekedi wa Mulumbu bokende na nsele oya konyata na nsele te akozwa na ye poste te ata bolongwe bokende nano kotubela na nsele. Merci beaucoup na maman ambulance maman Denis Nyakero Tshisekedi Nicolas Osala Musala Kitoko a rencontré la famille de deux jumeaux azubango en charge. Merci na maman Denise Nyakero Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo akendaki na lycée Bumbu. C'était très bien passé. Awa ba yebisi biso campus et comme Japon. Campus bazo benga ngo Vatican. Wifi pamba ofele. Eze sengote. Awa to yebisi bino balobingi ba yebele Allemagne ba investisseur. Bazana Kinshasa plein ndeko. Oyoki ba yebisi biso Toyota. Taxi Toyota. Okosomba ngona $50. Soko sombi mutuka te baloka yo. Ba yeko sala usine ya ciment, cimenterie de Lukala. Saka ciment 5 000 francs. Tongata na ndako babokilo. Na lupango babokilo. Po 5 000 sacs. Soki nazana na $200 na kosomba combien de sacs? Na tongata ka niveau na frais généraux pour na lukumu ya fatina ko tongata ba terrassier. Merci beaucoup na maman Clarisse na Belgique, yaza toujours branché à l'écoute de l'information. Maman Rachel na Belgique, maman na Australie, maman Mwamboui, maman Astrid Mwamboui, baza toujours branché. Awa tolobi Shadari yo le bagi oza grande puissance. Ozui ceinture blanche oche obosani ke ceinture blanche baza ba mater. Siko kabunda 3600 giga aza ceinture noire. Iperkito ozui kakato. Shadara kimi nde tozolo bazo lala na zamba na ferme ya Obe Minaku. Awa tolobi bana bazo vendre pa Nemi Mulanya. Ok mes chers amis tolobi boyi. Tolobi Tambo Mwamba. Depuis lobby, arrestation à Tambo Mwamba. Na Belgique. Tambo Mwamba kozonga lisusu awate. Eze sengote. Mutu azana 40 suki na mutu. 40 suki. Awa siko boyoki CPI. Basengi mutu oyo abeta ki avion ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo. Eze Tambo Mwamba. Na kamere siko awa dossier komi mulai Ntambo Mwamba kozonga te kokende nyonso wana lelo na tongo bazwa cheminer na CPI. Merci beaucoup. Alors, n'oubliez pas l'histoire d'une fille qui était venue tresser le cheveu. Boyebi histoire ya maman Olive. Mwasi moko akenda kokanga yesuki mais Kabila bomaye. Tobosanité dossier ezolamuka. Mwasi akenda kokanga suki, jeune fille moko akanga Olive suki, baboma ye pa Kabila. Awa dossier ezotelema. Ndeko tokomelisa bino biberon te. Mutu amema mwana mwasi wana Marie Lusambo. Dossier ezotelema. Kabila na yebiso kokende na 600 convocations.
dans ces pays. Vous les gens de FCC, lisez votre constitution taillée à la veste de Kabila. Qu'est-ce que nous dit l'article 52? Article 52 de la constitution et le binini. Il faut tout tanga. Bien. Toi, Ngobila Bafulu, lisez l'article 53 dans la constitution détaillée na veste ya Kabila. Et le bini nini. Olive. Kobosa na te osala mabe ya trop. Biso tokanisa ko zande kona biso ya Mukongo. Nzoko za Mukongo te. Mama nani oyo? Mama Lor Mbongo. Lor Mbongo amemela yo fi moko boya yake kukanga yo suki. Me fi wana boboma ye. Dossier ezolamuka. Olive. Nazo yebisa yo dossier ezolamuka sikoyo. Kanisa mwana mwasi oyo Lor Mbongo amemela yo po bakanga yo suki. Me mwana mwasi wana boboma ye. Siko dossier ezolamuka. Olive ozande kona biso te. Tozo regrette makasi na mabe oyo sali biso. Botanga article 52 na constitution elobi nini. Yoka, ceci dit, tout Congolais ont droit à la paix et à la sécurité, tant sur le plan national qu'international. Aucun individu ou groupe d'individus ne peut utiliser une portion du territoire national comme base de départ, activité subversive ou terroriste contre l'État congolais ou tout autre État. Mon amame, et ça constitution na bango. Je m'adresse à Zoé. Constitution article 52, je m'adresse à Zoé. Je m'adresse à Kamere, je m'adresse à Shadari, je m'adresse à Bochap. Bino, bosala kikera kamona nsap, bobobi batu. Zoé, ozokanga Tanganyika et comme yo. Bochap, souviens-toi, na guerre ya kamona nsap, bokenda kozwa nzungu ya kamona nsap. Boye bopesi Kabila. Article 52 et reproché bino bakokanga bino. Awa sikoyo article 53 ya constitution elobi nini. Elobi boye. Toute personne a droit à un environnement sain et propice à son épanouissement intégral. Elle a le devoir de défendre l'environnement et la santé de la population. Maintenant, je m'adresse à qui? Je m'adresse à Ngobila Bafulu. Article 52, 53 et Ngobila. Est-ce que biso peuple congolais, tous un environnement sain, propice, environnement na biso est pollué, solo, ville union solo. Yango to pese Ngobila Bafulu. Je m'adresse à Ngobila Bafulu de ne pas respecter l'environnement et la santé de la population. Umukama. Et ça, ordinani na bino moko, lelo tokomi kotangela bino, batalaki yango na vesta Kabila. Bino boko kanisa Kabila komela lubele seko na seko. Ne mwana nsemi. Papa était malade. Papa a guéri. Lobi akutanaki na Kabunda. Ayebisiye. Kabunda. Bono menga général. Bato bakokende na formation banjika. Merci beaucoup mon ensemi. Tozo nommé général. Banjika siko échanger quand et comme na kaya FCC. Peuple congolais. Oyo nyoso azolinga formation anjika. Bokende bokutana na mwanasemi. Toko simba banjika ndezo. Omoni Shadari njika na nzoto. Appela ta moto. Omoni Bochap njika na nzoto. Tokotikela bango tante obombi njika na na poche soko monika ka bocha bazo legale njika formation ezobanda et pas ya mwanasemi parce que sisi me baluka 9. Merci beaucoup na papa mwanasemi. Ariav aujourd'hui tu seras arrêté. Awa to dénoncer le taux de dollars. Subo tomoni ba tableau nyonso bo effacer. Bozo banga kokoma bokomati soki kishasa za bino Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo mo amai tala problème à dollar toyoki 5 millions de tonnes soki de masangu yango nezoya bato bakolia en désordre toko sumba en désordre toko sumbina bilamba etelingate
etalinga kutu te mpo bato bazolela nzaleleki nzaleleki masango yango ezoya masango ezalaki o baluba nde baleyaka masango awa bana Kinshasa bakomi bazodame fufa masango fort nzala ekoti na Kinshasa bazalaki wa biso toleyaka fufa manyoko tala okomona bandako nyonso ekomi kaka fufa masango mpo totonda libela. Ok, merci beaucoup. Tosengi na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Moamai changement de commandement partout. Nabouma précisément dans la maison de Papa Antoine Kizenga, que son âme repose en paix. Kizenga Antoine. Mais tomoni kuna ba militaire moko babatami nakati ya ndako wana. Tosengi shikata kota kuna allez bocha avion likolo bokanga bato wana nyonso bazosala ba réunion chaque jour na avenue Bouma et pas ya Antoine Kizenga. Aérodrome ya Milembo, les petits porteurs, ils atterrissent chaque jour, ils ont été minérés. Au moment où Kagame Yohan a commis la sida, a commis Mukeboy. Kagame a Kufo. Franck Djongo, merci beaucoup. Franck Djongo déclare Etienne Tshisekedi Atangisaki. Moi, on a eu diplomatie, mais article biso politique. Maintenant, diplomatie, c'est ça la Moussala. Ariav Moutang apparaît devant le cour d'appel de Kinshasa. Atindaki bavoka na pour un problème à 100 millions de dollars. Le loi Ariav Bakokangaye. J'ai donné Lukadi de la DGI, ex-directeur général au cachot du parquet. Absence totale, refus de se présenter par Mutombo de O Gracias a boy ko se présenter lobby mais ayeba ke bazoya kozwaye likolo. Félicitations à tous les généraux de notre obédience qui veulent travailler dans le compte du peuple d'abord et qui veulent défendre l'intégrité territoriale. Merci beaucoup. Na ba général nyonso oyo ba fixe misu na bango devant Mukwantombolo balobi tokokufa pona eko yo lingo kufa pona mutu kabila yo wana zokende ce pays landa ye kotika la wote poto yebi bino bokende na nzela moko o nyonso yebi ke azwaki mangwele na Mukongo na Loketo oza Rwandais kufa pona kabila bokende na ye tina zo banyama bangwana bazoko quand même kolia te nyama nani ngando azoko kofongola ta munoko te nzaleleki balobi likako azoko kata ko grimper te nzaleleki siko yo mama olive zo memela biso lionso kendo mema liyo amunene te balia yo ata makolo wana mama social mais kendo tika biloko akolia na zote banyama bazolela nzala banyama kinga kati si baya nazo yo za mama social siko koma kozwi banyama nyonso ekomi ya yo moko alors tozo senga na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo bozwa banyama nyonso baya nazo grâce zongi il faut bana ba visiter banyama muntu moko azwi banyama nyonso avandi na kinga kati yango tozo senga na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo bozwa banyama nyonso botia nazo bana babanda kotanga toboyi banyama bakondi na nzala te makako azozanga biloko akolia azozanga na moya kokrempe siko tokoyebisa bana classe nini. Merci beaucoup napesi mbota nanga na Madova na Berlin Asiriko na Genève merci Maître Binzon na Suisse merci na Daniela Kamwanya oui Daniela Kamwanya Moamai merci na Mulumba Mai Mala le grand prophète. Merci na maman et association Fati Solution, maman Brigitte Mwanzakabeya, na maman Tshilombo 520 giga. Merci. Merci la délégation Oezo Kita Kalamingite na Kinshasa Toyambi bino à bras ouverts. Délégation Oezo ya ba maman. Eza sengo ya trop Tokoyamba bino Kinshasa eza bino. Présent Jules
na kotambusa bino Kinshasa mobimba. Mobilisation ya kosakana te ya afaso. Afaso ezo s'implanter yango moko. Ça va implanter yango parce que président Gilles Aza coordonnateur national. Place nyonso IDPS azali afaso zawana. IDPS section IDPS afaso zawana. Cellule ya IDPS afaso zawana. Parlement debout afaso za pembeni. À chaque parlement debout pembeni afaso. Et ça c'est un côté monde mobimba. Toko implanter afaso. Et ça y a motema. Ah Tolobi, merci beaucoup na Fudjila Liebo. Honorable Oume na Malueka. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Bote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakoukila par rapport à Évangile.